Oyo bozomona, mwana oyo akufi na rage. Tala ndenge ezosala ye. Rage eza maladi mabe mabe. Rage ewutaka epai ya banyama. Me na kotanga banyama oyo bazalaka penepene na biso bato kuna na Congo: mbwa, nyau, likaku na ngembo, chauve-souris. Mbwa soki aswi yo, mbwa soki alemboli yo ke yo ozalaki na mwa pota moko ya mokie, ke mbwa wana azalaki na rage, ozwi rage. Soki nyau wana alemboli yo ke ozalaki na mwa pota mokie, ozwi rage. Soki aye atie yo manzaka, ozwi rage. Alors soki omoni ke mbwa aswi yo, alemboli to atie yo manzaka, mbwa to nyau to likaku, kima mbangu na hôpital. Mpo na nini? Mpo soki okimi mbangu na hôpital te, soki bazwi yo en charge te, 2 minutes oyo baswi yo, c'est fini mpo na yo. Maladi wana ekoma to ntina cerveau, ekepesa yo paralysie. Avant koma na paralysie, obanda kolinga mai te, obanda obangabanga, baopesa mai, oboya, elingaka mai te, olinga komela mai te, okoka komela mai te. Ale obandi koganga wu wu, obandi koningana neti mwana azoningana na bavideo, obandi kosala bageste okola banyama. Alozwi paralysie, nsima okufi, okoti mabele. Bandeko na nga, bato ebele baa na banyau, bato ebele baa na bambwa, bato ebele baza na makaku, bakendaka komona bavétérinaire te. Alors bosala très attention, surtout baparent oyo baa na bana na bango ya mike. Kotika mwana penepene na nyama te, parce que oyebi te soki nyama wana aza porteur ya rage. Soki nyama wana aza porteur ya rage, ke ye asimbi mwana na yo, ke ye ntie, c'est fini, mwana na yo akoti mabele. Rage eza maladi moko mabe mabe mabe. Kisi na yango ezalaka te. Kisi na yango ezali soki oza infecté, ke nyama apesi yo, na minute wana oza infecté, na minute wana oki hôpital, wana oza na chance ya kobika. Mais soki ofandi un jour, 2 jours, une semaine, oyo kokende hôpital ntango okomi koyoka déjà basymptôme, esili, esili. Ndeko, oyo ezali video ya sensibilisation. Botikaka bana bino penepene na banyama te. Ata yo mokolo, kopusana penepene na nyama te, mpo oyebi te ke nyama na akendaka hôpital to akendaka hôpital te, akendaka na ye te. Surtout na bamboka soki na Bakongo, nyani yango akomema nyama na ye na vétérinaire? Eza mokie oyo bamemaka banyama na bango na vétérinaire. Misu bamemaka banyama na bango na vétérinaire te. Alors banyama na baza kovéhiculer bamaladi. Eza très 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 attention, donc très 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 dangereux, et bosala très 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 attention. Video ezali mpona kosensibiliser bino ke rage ezokoexiste même na Poto awa. Eza na bato bakufi na barage. Olakende hôpital mbangu ntango nyama aswi ye, nyama na ye moko alemboli ye, olakende hôpital mbangu, ake hôpital te, ase retrouve na rage. Bato mosusu eza na touriste moko akendaki na mboka moko kuna na Grèce, nyama, mbwa alembolaki. Oninga ndenge balingaka mbwa, mbwa alemboli ye. Njo nde mbwa wana azalaki bambwa ya balabala, bachien errant. Mbwa alemboli ye, le temps zongaka na Poto, cadavere, akufi. Kisi ya rage ezalaka te, kisi ya rage ezalaka te. Bandeko na nga, video oyo eteya bino. Bopartage, bokommente, bolike, ekoma viral mpo bato bayeba ke rage ti lelo na 2026 existaka mpe ebomaka. Merci beaucoup.